Mbutu mbutunde likambo, mbutu mbutunde dossier, mbutu mbutunde makambo bandeko nanga. Hey, kolala kolamukana ya somo. Kolala kolamuka bandeko nanga na ya somo. Oyo tolobaka biso moko ya somo ya kosakana te. Toyebisaka bino toujours et encore que ba dossier mosusu eza bien tovandi na biso kimia eza pe na ba dossier mosusu oyo e permettraka biso te keno toya kovanda kimia te. Ba dossier mosusu etindaka biso toujours et encore toya kopanza nteke, toya kosolola, toya kobeta masolo bandeko nanga na ndenge moko ya somo. Toye tolali tolamuki na sango ya mawa na sango concernant liwa ya Paul Kagame. Bandeko na ngai eza ya koyinda. Eza na ya kobeba bandeko na ngai mituna ezali eske na Rwanda bakotia matanga to bakotia te. Bakongole mosusu o basutenaka Paul Kagame bakotia matanga to bakotia matanga te. Ebele ya batu pe baza na besoin koyeba akufi nini. Ya solo penza Paul Kagame akufi to eza kaka ba rumeur to aza na eta ya ndenge nini. Soki akufi abandaki kobela nini yango ye kosala keno akufa to eza ndenge nini. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. J'espère que vous allez bien. De notre côté, la famille, Dieu nous fait grâce. Car ndenge bomo na biso lelo soki toye kosala ba émission, c'est que ngolu ya nzambe, la grâce de Dieu nous localise. Yango bomoni biso lelo oyo toye na pete nyonso kosala ba émission. Car ndenge toye bisaka bino, chaîne na biso ezalaka chaîne moko ya kisongi songi somo. Awa toyaka na biso kotonga se kotonga. Na betelaka bino masolo ke kotonga ezalaka kop na biso kotonga ezalaka masolo na biso kotonga ezalaka penza musala na biso. Lelo oyo toye kotonga bandeko nanga kaka ndenge makambo ezotambola makambo sur liwa ya Paul Kagame. Avant na kokota na mozindo ya lisolo na biso ya lelo ekozala malamu et encore malamu mingi na ya nanu ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso ya kisongi songi officiel, torosenga na bino bo s'abonner masi vraiment. Tango bozo sabonaka bongo bobo sana pete ko klikaka sur ngonga ya notification malamu ya ngonga wana ekozala que à chaque fois que kisongi songi officiel akobanda kotiaka ba video ya sika bokozala directement informé. Bandeko nanga er mosusu esalaka pasi oza na besoin otala ba information chez kisongi songi officiel okomi kaka peut-être na téléphone to na télévision na yo ozokoma omoni kaka ba chaîne mosusu to ba émission mosusu nde ezobimaka esalaka pasi ya makasi moi personnellement pe esalaka nga pasi soki ozoluka moi eloko moko boye et du coup bakomi kolakisa yo eza ba émission mosusu eza ba chaîne mosusu epesaka pasi yango ezalaka toujours malamu soki o cliquer sur ngonga ya notification omonake makambo nyonso ekozala nango easy peasy na ndenge moko ya bien. Voilà. Lelo toye na affaire ya Paul Kagame bandeko nanga kaka ndenge mokili ezoloba kaka ndenge situation ezoloba teno Paul Kagame akufi. Ebele ya batu bazomituna akufi nini. Ezalaki ndenge nini, ebandaki ndenge nini pour que aya kokufa. Ebele ya biso nyonso surtout biso ba congolais to loba to solola to beta masolo biso nyonso déjà ba congolais ba sepelaka na liwa ya Paul Kagame depuis kala. Parce que makambo oyo Paul Kagame asala na Congo na biso bandeko nanga en tout cas et sala ba congolais ebele pasi na motema. Paul Kagame koyiba ba minéraux oyo aibaka penza ba minéraux na mboka na biso. Pendant des années koyiba na ye ebandi lelo te. Depuis kala bandaki koyiba na ye ba minéraux azokende kotondisa na pays na ye azokende ko enrichir pays na ye. Au-delà ya koyibaka ba minéraux azobomaka pe bandeko na biso ya ba congolais ezala ba congolais ebele o bakunda bango mibimba.
ba congolais ebele o batikala kokufa te azopema azoloba me bazokunda ye batu ya Paul Kagame bazokundaka ba congolais na biso. Pourquoi? Parce que babandeki kolinga ko défendre babunda pona mabele na biso. Ye Kagame amoni batu wana lobi bokanisi bino banani azoboma kase kobomaka bandeko na nga. Le pire ezalaki oyeba ekotaki depuis janvier ya année o bandeko na nga. Tomona na Goma kuna ezalaki pasi pe mawa bitumba ezalaki ya kosakana te. Congolais akufaki na ndenge moko somo, makila etanganaki na ndenge moko, vous ne pouvez pas vous imaginer la famille. Mais toye kolala ka boye toye kolamuka na basango. Donc, selon ma source d'information, Paul Kagame akendaki na ye na Allemagne, ka ndenge akendaka na ye na bamakamu na ye oyo akendaka kosala o bayebisaki biso te. Alors, tango akomaki kuna santé na ye ekomaki kotungisa ye. Tango santé ekomi kotungisa ye aye kosala crise cardiaque, ale eye kosala ke bamemi ye na hôpital. Tango bamemi ye na hôpital, selon ba source mosusu oyo yaki kopesa biso ba information, baye ko découvrir que Paul Kagame aza na tumeur ya cerveau. Ba source mosusu bazoboya kobimisa. Batu mosusu balobi jusqu'à présent nanu docteur o azo traité ye azobimisa maladie ya Paul Kagame te. Mais ba source mosusu oyo penza to salelaka confiance nde eyaki kopesa biso makambo oyo ezo souffrir na Paul Kagame. Pour le moment, pour l'instant, la famille Paul Kagame aza nanu na bomoye. Nanu akufi te pona batu o mosusu bazomituna eske eza ya solo akufi eske eza ya solo akufi nanu akufi te bandeko nanga. Nanu na minute oyo aza na bomoyi azopema me azobunda kopema o ezalaka kopema moko ozopema ya kobunda mutu moko ozobanga liwa parce que eza na batu mosusu babundaka pona liwa la famille omona mutu mosusu akoki kokota na koma asali ata une semaine azobunda azolinga akende te. Batu mosusu pe banzela na bango ezalaka ya kokangama. Soki nzela eza ya kokangama, moyen okufa na pete nyonso eza te pe kotikala kozala te, ezalaka pe bongo. Yango na se ya moi bongisaka nzela na yo, bongisaka ndenge na yo ya kovivre. Bomoni batu o bayebi nzambe, bakufaka penza na facilité omona kabwe bo solola. Alobi na yo kaka nalala mwa muke na yo ki kolemba, alemba la moko akei. Pourquoi? Parce que nzela na ye eza polele. Parce que azalaki na bizaleli ya bien. Batu oyo bazalaka bandoki, batu o boma batu, batu o bomisa batu. Batu wana ndenge ezalaka nzela na bango ezalaka toujours et encore ya kokangama. Moyen nzela na bango ezala polele ezalaka tepe ekotikala kozala te eza mwa bongo. Bandeko nanga nazotiela bino mwa audio moko tolanda audio wana na bukebi nazozonga sima pona koya ko continuer analyse na biso kaka ndenge esengeli. Voilà. Flash spécial. Rumeur autour de la mort du président Kagame en Allemagne. Selon Thomas Gilbert, célèbre journaliste à Berlin. Berlin, 16 juin 2025, 8h juste, GMT. Une onde de choc secoue la communauté diplomatique ce matin. Selon des sources proches de l'ambassade du Rwanda à Berlin, le président rwandais Paul Kagame aurait succombé à un malaise cardiaque lors d'un déplacement privé en Allemagne. Aucune confirmation officielle n'a encore été donnée, mais le journaliste Thomas Gilbert, connu pour sa couverture rigoureuse des affaires africaines en Europe, affirme sur son fil X avoir eu une confirmation de la nouvelle par un important responsable médical de la clinique berlinoise du centre-ville. Ce décès, s'il était confirmé dans les heures à venir, surviendrait à un moment charnière, soit à la veille de la signature d'un accord historique de cessez-le-feu entre le Rwanda et la République démocratique du Congo aux États-Unis d'Amérique. Les autorités allemandes n'ont pour leur fait aucun commentaire, tandis que l'ambassade du Rwanda reste injoignable. Dans l'attente d'une communication officielle, les spéculations vont bon train. Entre joie dans le camp congolais et tristesse parmi l'entourage du président rwandais, ce décès pourrait signifier une avancée majeure pour la pacification de l'Afrique centrale et spécifiquement à l'est de la République démocratique du Congo. Abonnez-vous chez nous, car Eco News, c'est l'information en continu. Ici, on vous informe en temps réel. Abonnez-vous. Flash spécial. Rumeur autour de la mort du président Kagame en Allemagne. Selon Thomas Gilbert, célèbre journaliste à Berlin. Berlin, 16 juin 2025, 8h juste, GMT. Une onde de choc secoue la communauté diplomatique ce matin.
Selon des sources proches de l'ambassade du Rwanda à Berlin, le président rwandais Paul Kagame aurait succombé à un malaise cardiaque lors d'un déplacement privé en Allemagne. Aucune confirmation officielle n'a encore été donnée, mais le journaliste Thomas Gilbert, connu pour sa couverture rigoureuse des affaires africaines en Europe, affirme sur son fil X avoir eu une confirmation de la nouvelle par un important responsable médical de la clinique berlinoise du centre-ville. Ce décès, s'il était confirmé dans les heures à venir, surviendrait à un moment charnière, soit à la veille de la signature d'un accord historique de cessez-le-feu entre le Rwanda et la République démocratique du Congo aux États-Unis d'Amérique. Les autorités allemandes n'ont pour leur fait aucun commentaire, tandis que l'ambassade du Rwanda reste injoignable. Dans l'attente d'une communication officielle, les spéculations vont bon train. Entre joie dans le camp congolais et tristesse parmi l'entourage du président rwandais, ce décès pourrait signifier une avancée majeure pour la pacification de l'Afrique centrale et spécifiquement à l'est de la République démocratique du Congo. Abonnez-vous chez nous, car Eco News, c'est l'information en continu. Ici, on vous informe en temps réel. Voilà, nabandi ebela batu to tikolanda ka ndenge na utaki kopesa bino ba information. Donc Paul Kagame azane na hôpital ya Allemagne. Tellement que Paul Kagame aza mutu moko asala sala mabe ebele, mokili mobimba ezobetela lisolo na ye. Mokili mobimba ezoloba makambo ya Paul Kagame. Nzambe na lola tatoyo, pardon, pas seulement biso ba Congolais. Pe na ba Rwandais mosusu bandeko na nga na minute oyo bazo sepe la prière na bango ezake tata oyo akufa. Ba Rwandais mosusu bazo sepe la prière penza na bango ezake tata oyo akufa. Akufa penza. Ezo sala pasi. Pasi penza makasi tata oyo dictature na ye ezalaki ya mabe makasi. Motema mabe oyo ya kotala ke ozoboma baninga. Ondima bandeko na yo makila ya batu esopana. Yo penza oke na butu pe olali. Oza takuna te. Yo kolo mabele. Yo mokonzi. Nzambe na lola, nzambe na bomoi. Makambo oyo ezosalaka pasi pe mawa. Makambo oyo ezosala pasi ya makasi na motema. Batu mosusu ezalaka soki mutu azokufa. Bokomi koyoka mawa. Bokomi koyoka mawa nzambe. Nzambe bundela ye, nzambe akufa te. Me na liwa ya Paul Kagame mutu nyonso azo sepela na ye na liwa ya Paul Kagame. Mutu nyonso azo sepela na ye na liwa ya Paul Kagame. Mutu nyonso azo lingata lelo awa ka ndenge tovandi boye baya kopesa biso ka ba information ke non ndenge za boye se confirmer, il n'est plus. Façon mokili ekoningana na kosepela. Façon ba ebele ya batu ba kosepela na liwa ya Paul Kagame. Ezo salaka pasi. Paul Kagame azalaki mutu moko abandaki na ye koboma. Tango azobomaka azotalaka sima te keno ndenge za boye batu oyo nazobomaka. Batu oyo nazosalela boye. Batu oyo ezomata ezokita. Azalaki na ye atakuna te ye aboma na ye batu. Etali ye te batu bakufa ba famille batikala samba parents. Lelo oyo na Goma na biso il y a de ces enfants oyo batikala ba orphelin. Bazana ba papa te, bazana ba mama te likolo kaka ya Paul Kagame. Ezana ba famille lelo mobimba. Génération na bango nyonso bakunda bango. Lelo oyo bokoki kobeta lisolo te ke non famille kingani pe bandaki ko exister bokobeta ngo lisolo te. Pourquoi? Parce que Paul Kagame a boma batu nyonso famille mobimba kobanda na papa na bana na bakoko nyonso penza aboma. Ndenge za boye Paul Kagame na maboko na ye azalaka na ye kaka na makila ya batu. Ezo salaka pasi mingi na motema. Voilà. Bandeko na nga toskumi na suka penza ya partage na biso. Soki otelaki biso j'aime te, tela biso j'aime. Salela biso partage. Commentaire na yo ezangaka te na système moko ya kitoko pe na système penza mingi ya malamu. Permettez-moi surtout de vous dire bye.